Chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne Biasa TV, nakoleka nanga na chaîne Biasa TV, la chaîne la plus suivie. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. Salut chers internautes, bienvenue dans votre site aimable, bienvenue dans votre chaîne Mabia Star TV, votre chaîne de star, le chaîne Air Style, chaîne Yakolo Eloko, chaîne Oyo emetaka bino d'accord, chaîne Oyo esaka bino ete bozwa ba news ya bien, makambo nyonso ya bien. Et quant à moi, j'ai dit un grand merci à toi derrière la caméra, Dani Chimanga, l'homme à la Tingamalogie, l'homme au 19 février, garçon le 19 février, Mokonzi na bango. Et je dis un grand merci à toi mon frère parce que tu assures vraiment les images et le réel, on est là. Donc, j'ai dit un grand merci à notre sponsor officiel, Yannick Assurance. Yannick Assurance na kati ya Londres, balobi ceux qui vraiment nous ala assurer na makambo nyonso. Kende tout droit pas Yannick Yami, Yannick Assurance, yende ko assurer makambo tout na ndenge ya bien. Je dis un grand merci à toi Christopher Songo, balobi Christopher Songo, l'homme à Songo Songo. Christopher Songo, balobi soki oleki sans Christopher Songo, mawa pe depuis Londres. Je dis un grand merci à toi Pati Nzambe, ya Pati Nzambe na kati ya Londres. Je dis un grand merci à toi JC Meya de Londres. J'ai grandi. Je dis un grand merci à toi Fola, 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 balobi Fola Manzambi na kati ya Paris. Je dis un grand merci à Dadi Ilenda na kati ya France, Yansoumen Petit Jésus, petit frère à Jésus. Je dis un grand merci à toi Bill Gates de Genève, Bill Gates de Genève qui sangala de Luxembourg, Jancy Mfoula de Paris, balobi Olivier Vita et Papi Chesco. Donc, je dis un grand merci à toi, Maman Mabia Star, Airstyle, Maman Mukolo Eloko, Maman Opesa Biso Chance, Yakosala Musala Ka Ndenge Linga, Kobaki Zara Sala Musala, c'est bel et moi, votre humble serviteur, Zara Kapita, l'homme noir, Mobala Nzela Mini Likolo na se, Mobala Lekin Tabana Gou, na Kata Kapelo, Vando Kamobi, et Zara Ne. Donc, je suis avec votre star, superstar, moi je le dis superstar, artiste et comédienne au moko boyebi na poto botalaka ye pe trop. Na ye nde tokosolola na ye vraiment mingi, tokoyeba eloko nini alingi aya kolobela biso na kati ya plateau na biso ya Mabia Star Air Style. Soki vraiment nakozala liloba moko na réel na nga e akofongola nga déjà naloba bonjour Babi. Comment tu vas? Ça se voit déjà na mona eloko aloba mingi eza te, hein. Un mot na passage na yo na kati ya plateau na biso ya Mabia Star et puis na ba fan nyonso oyo bazotala yo, otali bango pour lobi un mot par rapport ya votre mission. Bote na bino bato nyonso bokolanda biso. Asengi ta bosaboni na Mabia Star TV quoi. Vous aurez beaucoup de nouvelles na page Facebook. Oyo nga te ya koluka ko comprendre nga à travers émission na biso na Mabia Star TV. Merci beaucoup, c'est l'artiste Babi Star, yende tozana ye, tozo solo na ye vraiment mingi mingi. Babi Star, lelo eza première fois na kati ya plateau na biso ya Mabia Star TV. Toni vraiment ba téléspectateurs to ba abonnés fidèles nyonso ya Mabia Star ba comprendre qui est Babi, qu'est-ce qu'elle fait, aza nani, parce que y a beaucoup de gens batalaka yo mais ba yebi te musala osalaka. Donc yo moko za wana loba na bandeko nyonso ba olanda yo bayeba qui est Babi. En passant, comment on a ça? Bankoto Star Babi. Bankoto Ma. Mankoto. Star Babi. Les artistes comédiennes évoluent dans le groupe, il y a président Caleb Nassina. Voilà. C'est ça. Voilà, merci beaucoup. Donc, j'ai dit un grand merci à toi, mon assistant, mon père spirituel, Balobi, hein, l'homme à Tembesili, l'homme à Tembesili, le dauphin de la presse en ligne. Donc, Balobi, Adonis Bokanga, la tanka valable, Balobi, ceux qui le Zara Kapita Telemi Boué, c'est grâce à lui parce que coaching na ye Ernion, c'est ça la bien né, sali que non, le Lopez Zara akola lelo. Voilà, te comprendre Babi, Azali Bongo artiste, ou Azali ko évoluer na groupe ya Sinark. Ya président na biso Bienvenu Tukeba na Caleb, esika wapi Babi aza ko évoluer. Babi, depuis okoti monde yango ya art et puis oza na kati ya Sinar, tu as fait déjà combien de temps? Bon, nga nakoti Sinar na 2018. Voilà. Eza mpe mbala na nga mpe liboso na kota na monde ya art. Donc tu viens nzela mbala moko na ndako ye Sinar. Donc heure nakende kosala inscription na ngai ya première licence ya jour mpe nayaki kosala inscription, adhésion na ngai. Na kati ya Sinar. Mpona mbala liboso nasala théâtre. Et c'était comment pour ta première fois sur le scène de théâtre, ozo jouer, batutu bazotala et puis votre famille na kati ya ndako bazotala en écran? Ça t'a fait comme esalaki yo ndenge? Pour la famille, je dirais, j'étais très contente. Voilà. Mais quand je jouais mbala liboso, franchement, j'étais un peu stressée. Parce que eza eloko ngo nasala te. Voilà. Mais nazalaki na bavieux na nga neti ba Prince Dario Amour. Oui, à mon frère Dario. Voilà. Bazalaki wana mpona komotive nga vraiment, bazalaki wana kosoutenir nga, koyebisa nga que nazongo mosala nayaki otika motu te. Si, si. Nga mpe nasala parce que baninga baosala nde natunaki yango mosala. Voilà, nde natunaki film ya nga liboso, Lit conjugal. Oui, Lit conjugal. Tu as joué quel rôle? J'étais la femme de Pasteur Junior. Junior Kumbozi. Voilà. Le cordon. Junior Kumbozi, le cordon du Sénat. Moi aussi, une femme infidèle, moi, sa pasteur. Voilà. Mais je crois que je jouais plus bien. Papa nanga linganga makasi, papa ya linganga makasi, président Caleb Tukebana. Ah, voilà, président Caleb Tukebana, félicitations en passant. Vraiment, après wana, alors, aux sur le Sinark, et puis, quelle est votre ambition dans les jours à venir? Qu'est-ce que tu penses encore ya kosala à part nanu ndenge oza na Sinark? Parce que toyebi monde ya théâtre lelo ekoma, ya de nzonzinga à côté, ya de film, YouTube mpe ezali. Oyebaka ndenge nini okoki koluka ose propulser na monde yango ndenge ezalaka? Parce que tu es d'abord chez vous, nano obimi libanda te, s'il faut le dire, oza nano na kati ya ndako. Donc kaka bafani ya ndako nde bazoconsommer yo, donc ça demande aussi na bafani ya libanda ya bandako mosusu mpe baconsommer yo pour que, et puis ndenge président ye moko alobaka, okoma produit. Jusqu'à présent, je sais pas, non, okomi non produit te. Voilà, okoma produit. Qu'est-ce que tu penses à faire pour que okoma produit? Voilà, naza kaka baprojet na ngai ebele oyo déjà na bandi ko exploiter moke moke. Déjà na raisonnaka, nasalaka na bafilme professionnel. Voilà. Grâce à Attila et Papa Kadiembo qui est moi, nakoti mpe déjà na faisant notre cinéma, nakomi kana koke bacasting et tout. Déjà na banda kosala banzanzi moke moke, vu que eza na permis te na Sinam. Voilà. Parce que naumeli nano. Oumeli nano te, si. Rêve na nga mpe ezalaka un jour nasala bafilme na nga moko lokola Adina na Douce, nasala ya ye quoi, etisila bisalu na produire bilo na nga moko mpe. Voilà, mais entre guillemets, osala groupe te. Esi lelo occasion epesameli, okoloba kaka kosala groupe te? Producteur aye, bamatos eye, ya de réalisateur. Nasali film, oui, mais kosala groupe, motu nyonso aza pele asala groupe. Te, elengi wana oyebi, elengi wana ezalaka ntango moto agoûte déjà miel, alobi non, nakotika miel ekende te na bana, opesa ngai ya kopesa seke ekoma ya ngai moko, natiela nde bato. C'est comme ça. Okoloba jamais te, parce que nayebi te, mais ezaka souhait na ngai. Ezaka souhait na yo te. Vraiment, merci beaucoup, notre sœur alobi ezalaka souhait na ye te. Je dis un grand merci à toi, DJ Modogo. DJ Modogo, c'est lui qui nous a donné vraiment espace oyo. Tout ça, la émission Kitoko, cadre Kitoko oyo, DJ Modogo, j'ai dit de big salutations à toi parce que balobi, ce qu'on continue na staff oyo, DJ solo na kapelo abeta la musique à bien zaka DJ Modogo. Babi, olobi eza nanu permis te mpona yo pour que oyeba comment okoki kosala, soki okoki kosala groupe. Mais lelo oyo tomoni mingi na monde ya théâtre, ya trop de rancune. Yo mpe tu fais partie na kati ya monde yango. Vraiment, est ce que yo moko na bandeko ya libanda oentretenaka barelation kitoko na bandeko ya bagroupe mosusu? Déjà en partant, Caleb aza problématique. Voilà. Président na nga azwa barancune mosusu na bato mosusu oyo kokota mpe na longili, bayokani na bango, azala ne rancunier te. Alors déjà nakoli na ndako ya bongo, nakozala na nga na barancune te. Eza na barelation ya bien na bato ebele, bagroupe ebele nakutana na bango na bacasting. En tout cas, tosololaka bien ebele. Ozwaka mpe temps ndenge ovandi mpe na télévision, ozotala bandeko mosusu oyo bazojouer? Natala bagroupe ebele ebele, Papa Elombe natalaka, Joel Funji natala, donc natala bagroupe ebele. Tala bagroupe ebele. Oza mpe na bandeko oyo oappréciaka, bandeko lokola yo, bafille oyo basalaka mosala oyo oappréciaka bango ntango otalaka bango? Bien sûr. C'est ça. Tu peux aussi citer Luna. quelques-uns? Luna. Luna, copine Luna. Elle joue na groupe nini? Aza nsina. Omoni te otangi kaka na sinar? Obandi kaka na sinar. Voilà. Oh, mais nalobi bagroupe mosusu, je bien dit, nabi na ndako te, bagroupe mosusu otalaka, bandeko mosusu oyo basalaka. Ah, Comme qui? Mimi Kabongo. Ebi Mimi. Nayebi Mimi Kabongo. Tu vois pas que okende kaka na ba baoyo ya génération na yo te? On parle maintenant na bagénération na yo. Parce yo oza na bagénération ya basila te, bamimi te. Bamimi baza baancienne na yo, basila baza baancienne na yo. Voilà ce que génération na yo. Mais Bintu, Bintu, Bintu. Je l'aime beaucoup. Bintu asalaka epa Herma Kasongo. Simon Bintu azalaka, je l'aime beaucoup. Bintu. Tu n'as pas cité parce que aza ami na yo yango cité. Donja, je t'aime. Ye baby nga ba. Boyi na nga, je t'aime beaucoup. Basilika wana. Ondela Ilu Star. Nalingaki mingi. Kaka bango wana basili. Coquette, je l'aime. C'est comme si tu ozalaka mpe problématique, hein, parce que ocite kaka baoyo oyebi bazalaka bami na yo nde ozocite na bango. Coquette te. Bakoketi baza ba grande sœur, okuti bango na mosala, baza ami na bango. Baami na ngai eza baalex Labenia, bacarline Katunda, basamanta Twikale nde baami na ngai, bagrace Zosoruna. Bakoketi baza baene na ngai, nalinga bon, je les aime, nalinga mpe mosala basalaka, baza ebele. Merci beaucoup Babu. Qu'est-ce que tu reproches na théâtre congolais ou cinéma congolais? Nino reprochaka ntango ovandaka ozotala bagroupe tout ezoleka, ojugeaka yango comment? Oréclamaka nini ntango envoya comme ça le groupe dans le télé oyo nyonso elekaka, ezala bagroupe ya kala, ezala oyo ezoya lelo, ezala baartiste ya kala, ezala baoyo bazoya lelo, oreprochaka bango nini? Parce que tu fais partie na kati ya monde yango. S'il y a quelque chose oyo eza komarche te, tu as le droit aussi de parler to ya kotia mwa coup de pouce no pour que makambo etambola bien. Non, mais osala yango boye devant bango te, mais en pleine émission tu peux aussi ozwa occasion ya kolobela bango là où bazali mpe bakoyoka, bakoki kochanger to bakoki kobongisa. En réalité, œuvre nyonso moto asalaka ezanga imperfection te. Voilà. Je peux dire mabe ezangaka te, ma malamu mpe ezali. Soki nayebi déjà malamu te, mpo nini naloba mabe? Mais etambolaka mibale, malamu etambolaka, mabe mpe ezalaka, etambolaka toujours. Bamalamu eleki ebele. Mais mabe mpe eza ebele. Or lelo oyo actuellement na cinéma congolais to na théâtre congolais, mabe nde eleki ebele. Est ce que oyebi yango? Nzela, est ce que oyebi yango te? Soki olobi omoni yango te, c'est comme si ozosalaka ignorance. Bantivaleur eye ebele, s'il faut le dire, tokei na yo, bantivaleur eye ebele ya kosakana te. Lelo toye komona monde ya pédophile na kati ya monde ya théâtre oyo ezalaka kala, mais ezalaka lokola eza lelo te. Balesbienne baye lelo tellement, ntango mosusu bato baotala babi mpe azalaka nde lesbienne. Bala ngai kasi. Yo mpe okoki kobala ndenge sœur na biso mopa alobaki à l'époque, azalaki abalaka mpe baninga basi. Tu peux pas, mais yango comme tu peux pas, c'est maintenant temps yango oyo okoki koadresse na bango, okoki koloba na bango baoyo basa, parce que eye kobebisa théâtre vraiment. Na milieu ya théâtre eza lokola entreprise. Moto na moto aye na éducation na ye, moto na bamanière na babiloko na ye, auti nango na famille na ye. À mon âge, au fait, je peux dire, mais je crois pas que changer bango. Non, même ekochanger te. La duchesse. Voilà. Ateyaki bamakambo boye, tout ecréaki baproblème. Déjà nga naza novice, tu ne peux pas me créer trop de problèmes. Moto na moto aza responsable ya vie na ye, moto na moto aza conscient ya eloko oyo asalaka. Oyo amoni vis-à-vis que celui qui se suit se suit encore. Donc oyo amoni ka likambo osala eza malamu, tu n'as qu'à continuer, c'est ça. Oyo amoni eza mabe. Atiki. Atiki. Parce que nakoki koaccuse te, bien que toyokaka na biso, mais nakoki koaffirme te, parce que nakanga na motu te na homosexualité en tout cas. C'est vrai ça. Ouais, nde balobaka o pede moko bajouaka boye, azala mpe pede ya solo. Maintenant namonaki, namona bango na basi na bango, namona bango kuna basi na bango, mosusu basi ebele. Donc c'est que nakoki koaffirme. C'est que ndenge oyokaka, oyoka mpe déjà la duchesse na bino. Te, la duchesse. La duchesse oyoka nano te ke la duchesse rôle elata ye mpe akóma mpe ya solo, non? Oyoka yango te? La duchesse papa bana. Mais ezalaka nano lelo ekoma showbiz, showbiz. Babi, Babi, attends, attends, Babi, attends te, nalobi te oyo nga natuni question. Soki okoaffirme, c'est à toi. Soki mpe okoboya yango, eza kaka yo. Nayoka. Kaka me namona te nde mpe namonela o intimi nango te kokosala makambo yango po aza gentleman elance boite bon nayebi te. Et surtout eza mpe kaka bagenre ba gentleman wana olobi nde bango mpe bakosala makambo parce que babi showbiz yango nde esimbi moni. En tout cas nalobi non te. Bon, à ce que tu attends na oyo oyokaka, tu peux dire quoi na bato balobaka, bato baza na balaison ndi wana sur bato oyo oyebi ke baza bongo te? Bato balobaka banini na makambo ya bato, na condamne na nga bino te parce que bino mpe boyokaka, mais yo oyoki oyebisi ye ndenge yo oyebisi ye ndenge yo alobaki na réputation ya motu eza vie na ye mobimba. Eza bien te likambo yo omoni te oyo affirme. Voilà. Neti nga aza boye, soki bobiki naza lesbienne, esanga mpasi parce que naza na barelation na ngai na mibali et tout, okoma homosexuel te. Naza na famille na nga, naza na baparent na nga, moi petite amie et tout, so bayoki esala bien te. Ere yo osala likambo, oyebi te effet nango na retour epa mokolo nzoto. Voilà, yo olobi na yo, mais ya esali ye ndenge adigere yango ndenge nini, ce n'est pas bien. Eloko oyo omoni te, ça vaut pas la peine ya koconfirme. Bato yango bainsistaka, atika. Ya solo. Bapede et tout, or amona na ye que ce n'est pas bien. Mais lelo oyo il serait bien botika. Il y a l'une de vos consoeurs ou il y a l'une de vos yaya oyo na nkombo ya Nicole, pas plutôt ya Mireille, septième bagarre oyo alekaki devant la média, anosaki mpe alobaki bavérité nyonso, abongwani ke elle fait partie ya bamakambo wana, mais lelo lokola abongwani, atiki na ye. Natalaki yango epa Lekechua. Voilà, esalaki yo ndenge nini? En fait, esalanga deux émotions à la fois. Voilà. La joie et la tristesse. Tristesse parce que auti esika bien te. Joie parce que andima se convertir, c'est l'essentiel. Voilà. C'est l'essentiel. Ouais. Et lelo yo, il y a beaucoup de gens oyo baza toujours koloba na ye nsima nsima malgré abongwani, mais azochanger kaka biema te. Ata kokola ya moto, so abotami po akola apusana, esalama une fois. Une fois pour toutes, voilà. So balingi ye na esika baloba bongo, bakoprier mpo na ye. Yokanisi moto basali yo mwasi, o se transforme okoma mobali, c'est physique, non, eza na puissance moko eza spirituel, peut-être esalaka ye meme na bandenge wana. Olingi abongwana, na esika oloba okritike, esambela mpo na ye. Mais yo baki obota te. Oh, bota quand même donc. Gaëla Babu, donc obosani te. Donc des gros bisous à vous bandeko nyonso bolingaka Mabia Star TV, bozala toujours wana, bosabonner massivement parce que bokozanga news te, bokozanga émission te, bokozanga mpe makambo ya kotala te. Babi bientôt bafilme mpe ya bato soki akosolola bien sur Mabia TV, donc bokotala yango, bokomona comment artiste sikoyo na po ya acteur sur scène te, mais na po ya écrivain akomi nga na réalisé, bosepeli mosika bozali bojouer mpe lisusu. Donc là topesi bango nyonso awa na kati ya Mabia Star. Avant tosisa koloba biloko moko, faut ozala habitué ya koloba ngo na kati ya Mabia Star TV, toza na eloko so oloba ngo esala bien, eloko babisa, eloko okozwa mpe eloko te, pesa eloko, ozwa eloko. Bye. Des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne Mabia TV, nakoleka nanga na chaîne Mabia TV, la chaîne la plus suivie. La chaîne. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service.